Nzambe. Posa eza kindumba mwa ya chaud. Eh! Nga so aza molai mero nazobula. Eh! Kindumba. Eh! Melasala oma. Nga azosala kindumba. Alaka minisa nga pasi naza na enzyme. Naza na nani? Enzyme. Enzyme? Na mai osengaki komela te. Ti okobandela eloko olubi awa. Kokosana te nga na ika soki likambo mosusu ndenge natuna yo kaka nani alingi asala kindumba banda ndenge obandi nazalaki awa naza koyuka yo nani alingi asala kindumba luka nyonso mpo na si nayuki eh, esala sikoyo posa kindumba Oh, nzambe na ngai aida eh? banda nano yoki pusa nini te odo pusa ngai ngai ya ndunda ngai ngai ya ndunda ya mujibujibu hmm. mami naka posa kindumba oh nzambe oyo eza koloka te olio yoka no pusa te ya mujibujibu yo oyuki sikoyo pusa ya kindumba na age na yo kindumba ezala na posa te Osezala mposa te ndenge bandumba basalaka kindumba seke ezala mposa na bango yo na age na yo bongo yakozala age aza kindumba te tata eh, mela mai mela yango vraimen na kindumba oyo oyuki pusa wana mela yango na mai kita sisango Ici, mets la verre. Mets, mets, mets la verre wana. Mets la verre kuna yubi oyoki pusa kindumba. Mets la verre wana, mets la verre mekita esili so pusa wana ya mabe. Mets la. Elo asisanga mposa eza mobali. Na, ah, Eda. Oh, oyo nga namoni eza nini? E, e, Eda! Sisu. Yaka. Yaka nani? Yaka. Oyo ozo kwa mfiye nga? Nani wana nga naza kozila yo osala. Te kanga na monoko na yo. Oamviyaka nga? Namviya yo namviya yo tozali ndako moko tubuti na yo Aida. Bon, pourquoi mwana mpo nini mwana aza kolanda caractère na yo leka nanu boye. Tuna mwana aza na pusa nini? Nayuki ye na pusa nini? Aida, hmm? pusa ya nini? Nakaposa kindumba. Ha! Posa ya kindumba. Tala mama no tala. Tala mama no kotala nga te. Eh! Tya boye. Tya elongi boye. Po mama no moto aza loba aya loba. Bandela yo yo tya boye. Yo tuna ya Ida. Ida. Uza uyuka mpusa ya nini? Nakaposa kindumba. Ha! Ya soni na bamvula yo. Yo sikoyo tala nga tya ha. Tala nga sikoyo tya ha. Yo bandela. Bandela. Yo banda tuna ye. Aida. Ah, uche pana. Uza uyuka mpusa ya nini? Nakaposa kindumba. Ah! Ha? Uche ha? Bon. Ida. Nga na koyibi ndenge na kosala te. Laetitia Mabanza na Suisse. Ye na Sami Miguela. Baza kopesa conseil ndenge nyonso mpo na mwana oyo oza koyoka te kopesa mwana conseil ofandisa mwana yoka maloba mwana na age na ye mwana oyo aza koloba na ngai faute ya nani faute ya nani Sami Miguel alobaki ti na Laetitia Mabanza na Suisse bakamata Aida akenda kuna ubuya akenda kobebisa bana kuna na ah. eh, makambo ya kobebisa bana kuna ti yoka nayebisa yo ngai naza kokenda soki naye kokuta kaka mwana oyo na comportement wana ya pusa wana alobi c'est très danger mpo na age na ye bongo aida likanisi elongo yo wapi telle mère tel père ah, alandi telle mère tel père akolanda nyonso ya yo oh. yoka nga Telle mère, telle père, telle fille. Nalobi na yo telle mère, tel père. Eh? Mbongo natiki wana nini na mesa. Sala biloko. Nakanaki kuta alia te. Mais sala biloko, naya kuta biloko nga nalia. Nalambila. Tikala koteya mwana. Na tuna ngai te. Lamba kolamba. Na lamba mi. Teya mwana oyo. Aida. Navwanda na. Oyoki nzitu madidi te. Muntu mosusu mpite. Tata oyo abuta yo. Okenda koluba na ye likambo ya mposa ya kindumba. Veut dire tata na yo alinga yo. Problème eza te so alingi na mwasi. Ah! Mwana ngai. Bongo akimi nini? Nayebi te mpona kuta kogangela ye mpe tambola tambola. Oh! Aza mwana moko. Aida! Ya solo. Banda uya. Aida! Azawe! Mama bimaki. Te natikali bango awa. Yo, Aida yaka. Makasi ya. Ya bien. Naye kolakisa ete tokoma talema to place tozalaki tobima. Yaka naye kolakisa ye place oyo. Kuma awa. Yo, yaka. Nga nayebi te ke bomenageki te. Toménage, place tozalaki tobima. Toza kowumela te. Parce que Tovanda, tovanda. te nga nazo Yo, okimi nini kuna? Olinga kobima? obimaka te kisasa ekomi mabe. Te. Amoni biso toza kokota kaka na porte azwi mbangu. Ye- Awa. Mpona nini? Mpona ngai yakima naosala ursi. Oza kosala oyo Ah, se. ozosala na entraînement, hein? Kursi. Ah, kasi ezalaka Abakisi bongo. ngai mpo nauti kogangela ye awa azalaki na bapusa ya mabe. Ah, te faut toyaka bana hein? Aza kogangela ye. Bon. mama papa soko na mama bazoloba yo kaka hein? avenir ya bango lobi hein? eza yo hein? Bon. donc il faut Nani? ozalaka prudent Tosali nini? te nga nake nanga pa jean de ndukuma soko nalonga Azali awa? Eh, bafale atindaki mwa eloko moko boye fale Jali Ndukuma. Eh, bango na na nani moninga na ye mingi vasco de gama Oh. bango bazalaka Ezali bien, bango mibale moninga Ezali gâté. Bango Ah, eza bazobe- gâté mikolo oyo. bango babengamaka moninga na nga jean louis moninga na nga vasco de gama Ah. Eh, bazalaka esika basalaka mpe esika moko Ya solo. Sikoyo ngai na kosala boye. So tolingi tokumi nano epai ya nani Pito Lukaya. Natindaka ye mokolo wana na agence. Pa Pito. Atinaka Pito na Lukaya na agence. agence. Ya moto asungaka biso. Natindaki ye kuna. Moto asungaka biso ye Tokuma wana. mpe kuna. Pito, hey, le bon tonton qui se respecte. Qui me respecte. Qui me respecte. Qui te respecte. Qui te respecte. Yo. Hein? Qui se respecte. Mais yo noloba ti toza botanga bien te toni. Oza bokwa. Luba qui se respecte. Toloba esuki te boni boye ko. Tala mwana, mwana boye aza mayele. nalobi na yo Mwana zoba. kala mingi te nalobi Bapesa nini qui se respecte Luba. Qui me respecte. Qui te respecte. Qui me respecte yo noloba. Ta zoba ya mwana. yo kakaka yo mpe Ah! Qui me respecte. Alongwa kuna noloba esuki. Eh, mwana aza oyokisa yo. Tala mwana oyokisa nga Otiki ye. yo Tala mwana oyokisa nga miso na yo. Yo miso na miso na Papa na yo, eseli. fulu. Na miso na eseli bo ba na miso na oza ba na miso. Osala ti na net. Boni boye ko. Est-ce que- Oka pe na miso na nga. Osala nini? Osala. koko permettre ngai Te te te. Osala. nga bana nga bazeza Ya ngai. Ah, chiche. Oh, Eh. Ça va. Sala. Sala pusa na yo. Olingo olaka susu na permettre yo sala. Kolata te sala permettre, na permettre yo papa. nazongisi ah Te. tika nazongisa Botambola na bino na ba milliers. Bokutana na bana. Qu'est-ce que ngai nga Beta. Encore. Allez. Yo mo moto oza olinga sipeki ezala te. Mwana aza yanga. Pesa nano pesa. Non, non. Non. Oh. Oh. Mwana oyo aza yanga. Talaka respect mwana aza yango epa na ngai. Oh, nga na impoli Yo, oza nga na- mpaya, oza Non, impoli. naza na bana Aza- ni. oza na bana mais oyo mwana bato. Mais tina niveau te Ta mwana na ngai. Namoni. Ofo mona mwana qui se respecte devant son père et son mère. Te, biso ya biso Éducation toza na bana Biso toza na éducation. Éducation ya Par exemple, tala ngai. Mwasi na ngai. Ah, namoni. Oyo. Mwana nga. Namoni te, Ma, c'est ça. Qui se respecte. Oh, nga ndeti nakopesaka ba respect te Ok, bono oya kosala. mosusu. Abeti nga. Ozotuna nga qui se respecte Abeti. Atuti yo lipaka na respecte. likolo. Abeti nga. qui se respecte Mbatasi omoni ah Obeti. bapapa bayaka awa. eh. Beti, yo ngam na beti. Zala sipeki. Yo mpenza kobeta tata na yo na meso ya kamala. Abeti nga. Abambi yo nga lipaka. mwana nga vraiment ngai nalongoli sentire ndenge nalongoli mpena boye nayele namoni ye mpena boye nga naza bana boye simba na nzuzu komona pa batelemi bazotala nga papa beti ngai azoloba eloko te Ok. Bon. Bakisa ye yaya. Qui se Ukata respecte. lipapa. Te, qui se respecte. Beta. Sia. Oyo. Beta. beta Ah! Qui se respecte. beta D'accord. Encore. Luka wapi? Yaka. Batesala lungwa te. Tika ye. Tata mukulu bosuku oza kobeta. Encore. Beta encore. Allez encore. Encore. Sikoyo okanisi naza kokumisa yo oyo mwana aza mpe aza na famille na ye na bana buzoba oyo eza kosala na ndako tata oyo aza tata na ye ti oboma mwana tika na nkingo bamako pemela beta bango batides peme na obeta bango abakakamati na nosani tito soko omemaki ngai awa oboboma ngai batija kisani nazobeta bango liboso bandala banabetaka na monoko nakomi na lipapa oseka na ngai batesa napesa exemplaire yo mbata ah, ka match wana esepelisa ngai hmm. Nasepeli na match. Mais sikoyo eloko eloko na regrette mingi biso ba supporters. Toza na comportement moko boye tala ntango nani Ibenge azalaki. Oh Ibenge buyi, Ibenge buyi. Sikoyo ntango ba changer entraîneur. Match oyo baza kobeta awa eza Coupe du monde te, Coupe d'Afrique te. Mikal. Match amical. Aza kosala nini? Aza ko essayer ba ba joueurs. Totala ndenge babanda kobeta. Mama na ngai ye. Kaka ndenge tobetaki na Côte d'Ivoire. Tobetaki Côte d'Ivoire. Ah, tobetaki na Côte d'Ivoire. Oyo to. Yoka ndenge baza kofinga sikoyo entraîneur oyo. Oh. Hey! Alongwa kuna ayibi eloko te. Aza finga na lingala. Eh, na lingala. C'est nous les Congolais. Olie place wana tia joueur buyi. Or que entraîneur mpo na ye ayibi ke aza komeka ba joueur eza match amical. Ah. C'est pas possible. Jean-Louis atika équipe yango pona. Bonga na tika kobeta pona nini? Pona bilobelo oyo. Jean-Louis abanda kokumisa Leopard. Azalaki entraîneur. Entraîneur. Ah. Oh, ndukuma. Azalaki entraîneur. Ah, moi ke Sikoyo soigneur nde ezalaka nani? Vasco de Gama. Ah. Vasco de Gama ye nde moto abandaki kosoigne soki ozwi. Eh, ye azalaki soki kaka ozwi choc. Asimbi yo boye achoke yo. Batika likolo ya bilobela kaka oyo. Nous les Congolais. Nani? Nous les Congolais. Ida! Asa nani? Aida! Mukwata azoko koloba te agenda amelaki pema na nzala esali. Nzala. Kasi servir biso biloko tulia te. Yaka. Tiaka biso biloko kulia. Ye papa awuti komela biloko na ye ya makasi amelaka. Tia biloko kulia. Yaka na mesa. Oh, biloko ulia. Ah. Muba bilaka na ye. Ayi mupeli minjimbu ikulambila madongo. Lo upeli njimbu fe. Totuna nga mwasi ozala nini na ndako Upima kitongo. Upesi La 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 loba mnoko lobi. Lo peli nani? Ayi udukili mukela lo upeli njimbu. Jikulambila. Ami. Eh. Umwila wapi? Ah, ganda gandu je. Eh eh. Ami lo upeli njimbu. Kwi. Isisili njimbu kwa nani Aida? Papa budi msanga ya. Isisili njimbu kwa na Aida. Eh, mulenjiki. Mulenjiki. Mulenjiki mali. Aida. Ya ya budi msanga za otune ba question. Ah, te eza nango mabe te. Ami isisili njimbu. Isisili njimbu kunanga ku ku ku. Ami lo idalili njimbu. Ah. Eh, lo idalili. Zausi. Aida. Yaka. Papa bingi yo. Mbongo napesaki ba mama lamba chabio. Oyo napesaki yo pesa mama. Tolambaki. Balambi? Eh. Oh. Ida. Pesa bapaya pesa biloko mbongo. Biso. Bulambi nini? Tala madesu batya poni na kati ya bafleur. Oh. Na pilipili. Bazotia pilipili. Tito. Atiaka mafuta mbila. Utiki biloko te ukei na lambi mpi te. Lelo biloko ezali. Tolambi. Bila oza ndako. Lekisaka nini? Oh. Ida. Mwana napesaki mbongo apesaki bolambi madesu tsaka madesu. Yaka na biloko tudia te. Madesu bena kalingi mafuta kutu esopelaki na miso. Na biso na tomso na kutumba. Eh, totumbi tamtam. Tosali yango emporte. Tosali poisson emporte. Yela biso biloko. Voilà biloko na ngai ya semeki. Batasala kulanda kuluka makambo ya Aida te. Biso bayombe na Nalambi tsaka te madesu. biloko ezali te. Tolambi. Kala biso Tozali ba nzala banda tongo. Tolambi mpenza. Tolambi Aida. komble ya deux jours. biso na bo mwana lelo tozokola. Eh. Mama soki walambi pondu madeso yaka na nzembo nango. Nzembo. Mama betu melamba tsaka tsaka madeso tula fyoti mutsambo ayoka adi kumeka ve donc na suka nde fo voix base ebima Kumeka ve. Voilà. Muntsambo wana nayuka. Ah, yaka na biloko bato balia. Bernard Muntsambo na États-Unis. Bernard Muntsambo. Eh. Yaka na biloko. Ngai nalambi te papa. Tolambi Tito. Tolambi. Zila nanu. Zila. Jour wana ye na camarade na nga naliaki te. Comme d'habitude, otiaki nga biloko te. Mais natikaki mbongo. Lelo na ye na ba camarade na nga bango mibale na nga misato. Wa biloko. Tolambaki mpe ntango yebisanga sondo tolanda mopaya nayebisaka ye omona nga nakima mbangu to oye na abomba biloko. Donc mama na bino soki nga na ye na bato mopaya alinga te bodia. Yo nde moto ozalaka na porte otalaka. Eh, nga na naza kwa sentinelle. Abomba biloko na wapi? Na ma na sa mbetu kota na na sa mbetu kota eh. mbetu na bino akatata mbetu na se. Mama na ngai. Na se kota mbetu na bino. Eh, mbetu ya mne kota ya suka. Ah, mama. Na suka mpanzi. Okomisa mbetu swa biloko. Eh, na suka mpanza mbetu na mbetu sikoyo na se na ngo. Ida. Nani alakisi makambo Ida? Nga mna Naluba na yo nini? Naluba na yo nini? Obe naloba te me na banki te alo. Biloko yango eza kuna na ndako. Nde eza ba eloko na chambre. Zwa yango. Zwa. Ita mpa nini? Na sa mbetu kota na. Kanga monoko na yo, kanga. Kobenga nga te. Oyoki nga soni boye mpo na nini? Yango bobanda kolia kaka tala nzoto yango ti lelo eyaka ata misuni te. Non, oza semeki mabe. Oh, yo yo tala makambo. Nga nayaka epai na bino naliaka. Nayaka kuna epai na bino naliaka. Epai ya mwasi nalamba. Bongo yo biloko ya kolia napesaka yo mbongo ya kokuka. Okende kobomba biloko na se mbetu mpo na nini? Bima ndako libala. Kota ndako. Akobima te akota. Balilaka awa balilaka na nsima bakenda kobakisa na bandako na bango. Yo okufa nzala na mwana. A partir ya lelo kota na ndako na nga. Kumeka kobima te kota na ndako na nga. A partir Yo mpe oza mituna esalaka te. So mwasi asali mabe abima ya ndako na yo bakota ya ndako no. Yo nde bakota ya ndako na. Eh, yaka yaka. Oh. Zunga zunga. Nini lisusu? Zunga. Nayebi akota. Eh. Yo yaka. Na miso ya ba camarade na nga, nayebisi yo a partir ya lelo comportement eza kosala kota na ndako na ngai. Kota na ndako na ngai nayebisa yo. Te na ndako na ngai abima te. Ah, kasi ya wana tulikuwa okotisi ye. Eloko na remarque ye mobali azogangela mwasi soko ye mwasi azotala ye mobali ye mobali azofina misu donc eh, ah, nasali ndenge wana zela nana banda ede ayaka bokozonga mabe pamba ede ayaka wa yaka botala ya nafini misu te yaka ngai afino misu yoka ngai otala ngai bien tala ngai ye eda a partir ya lelo biloko osali mpe bacamarade na nga ndenge osa wana asali yango asali yango ozofina misu azofina ye misu nga mpe nanga nafini misu sela nga nake nake na ngai pa zela zela soko tie yaka ayida yaka bandela bandela ida a partir ya lelo bima na ndako na ngai puis cote zela bima zela efozo bima na abima te bite ida oh tala a partir ya lelo kota na ndako na ngai nafini te yaya ndako eza ya ngai na kokota eloko na mabe na sa nayebisi nani bima na ndako yo luba nango luba na ngai kasi oza kofina misu ezala mbala nsuka oyoki eza mbasuka bima ndako na ngai kasi afini misu te mabe eza mpona nini kosambwisanga na meso bakamalade tia omobali ya ndenge nini boye Eh, Oh, ubanda koluba na meso bakamalade bayiba ti ngai nakabaka te c'est chiant.